Mais soki ozo respecte Ferre Gola te, tokobebana. Donc naza bongo, naza problème na ye te. Mankaki Ferre Gola, j'ai droit ya koloba na ye mabe oyo asali, lokola mankaki ye kolobaka Ferre Gola aza numéro 1 te. Numéro 1, c'est l'autre là, donc je dois parler. Ti aye apesa ya bi Gloria, omoni nde naza betalanga, bafutaka nga boye, bakashi nanga ezala boye. Oh mama, c'est une fille qui parle beaucoup. Oyo alobaka bla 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 bla. Ana omoni ba nayebi nakosite kombo te. Mama avanda, c'est constant. Omoni ye yo bagloire eza mpasi, bosala makambo mpona gloire ya Nzambe te. Bino bagloire, se concentre nano na vie na yo. Ozwa nanu, vanda nanu, ozwa temps na yo, oluka nano vie, oluka ndenge obima grâce okota poto ya. Bonjour, bonjour, nos abonnés News à Vérité Universelle. Très à l'aise de vous retrouver partout. Vous êtes très à l'aise de vous retrouver encore une fois dans l'émission na bino, les news de Joyce. Hein? Les news de Joyce, c'est toujours kawana pour nous remettre la bino ba news news ezalaka na terrain pour nous remettre la bino ba vérité news oyo ezalaka réel po awa ezalaka rien que la vérité. Balobi tala ce que News de Joyce, Vérité Universelle. Ezalaka rien que la vérité pour awa lokuta elekaka te. Je passe derrière la caméra, je dis bonjour à mon caméraman. Balobi ozemi do énergie mobala ba fossette caméraman azanga ni makambo na bato, azanga ba problème ye penda boya. Je dis bonjour à toi. Je dis bonjour à mon boss maître John Motema, maman Micheline. Je dis bonjour à mon superviseur Papi Okongoli Kofi sans frontières, hein, papa, je dis bonjour à toi parce que ça je dis na les news de Joyce alelo vraiment en tout cas na kozala nga mon côté po toza na babi fille alobaka bien, fille vraiment ça la analyse très bien nabaki te. Il faut les capena na les news de Joyce po esala makambo. Je passe déjà dire bonjour na invité nanga. Bonjour. Bonjour Joyce, bonjour na baboni tout ya universaire. Vérité Universelle. Vérité Universelle. Donc nga kuna ba mon habité sur ma connaissance bien. Bonjour na yo pe, bonjour na baboni tout ya site oyo, bo continuer toujours ko s'abonner. Ba fanatique ya Dorcas Boloko ko ba linganga mo suka, bo s'abonner ebele ebele. Na bengi bo s'abonner. En tout cas na lingi bino mingi. Mituna ye ba réponse yanga. Dorcas, tokomeka mpe koyeba na yango abakisi lokomba mwana suka wana, parce que ça dérange, hein? Mwana suka, moto abakiseli nga yango ezali bafanatike ya Ferre Gola, bamama Charlie Kunga, bayani Dembo, bapapa Shiva, papa Shiva Makwa, Makwankala, Makwanza, kasi Makwa de nom ekimi, ça m'échappe un peu. Papa Shiva, bango nde moto babambinga bakombo wana. Batalika babi: "Non, non, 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 epa Ferre Gola tolingi so bato bakota te, yo nde oclôture." Babenga mwana suka, donc nga ndingi na clôture mpo bato ba Ferre Gola. Donc manquement, tolingi respect mpo biso toza très poli, tolingaka respect. Bato boyi tota, bato mosusu bazala impoli na bales attaquants. Bango babi: "Non, non, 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 biso kaka mo tozala wana mpona kosoutenir Ferre Gola." Yango omoni nkombo wana ya mwana suka bapesi nga yango, bafivete mayamba balobi: "Yo oza mwana suka." Nga alobaka so bayesi nga loba. Yo so balobi loba te, oloba te. Omoni eti boye, avant sa émission natuni Fivete Mayamba: "Fivete Mayamba, naloba?" Fivete Mayamba babi: "Wi, loba." Nomoni nalobi. Soki alobi koloba te na nga, naloba te. Nga nalobaka so balobi na nga loba. Donc mpona Dorcas ezalaka kaka loba nde ya ye oloba. Nde naloba, parce que nakokaka clash te, koclashele motu, kofinga motu, nakoka yango te, tellement que je suis poli, je respecte toutes les personnes, toutes les gens. Donc nayebaka toujours koloba. Yango moni kote mambo eza, il faut sagesse ezala, batinda. Ok, il faut sagesse ezala. Tokotamba mona baactualité, Dorcas, mpo toyebi ke yo opesaka actualité. Komona déjà de 1, toyeba no po première question na biso eza: nini ezosimba te entre Dorcas na vie na ye Abdul? Non, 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 eloko esimba kosi non, parce que totikala azala camarade te, totikala kovanda esika moko te, komela. Et puis so nayebi tokutanaka peut-être na baoccasion, parce que aza trop na basam Kazadi, nga mpe naza su trop na basam Kazadi. Ozomona tokutanaka bongo, mais ke occasion bovandi, boseki, bomeli, non, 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 eloko ese passe nango te. Nous, nous sommes là pour défendre Ferre Gola. Nakolinga te jos notema nofinga Ferre Gola, mpo tobebana na vie logique, tobebana mpenza makasi na kolinga yango te. Mais ere opesa Ferre Gola respect, nakolinga yo. Mais soki ozorespecte Ferre Gola te, tokobebana. Donc naza bongo, naza problème na ye te. Mankaki Ferre Gola, j'ai droit ya koloba na ye mabe oyo asali, lokola mankaki ye kolobaka Ferre Gola aza numéro 1 te. Numéro 1, c'est l'autre là, donc je dois parler. L'autre là yango esali bino mpasi na ndeni soki moto alobi aza numéro 1? Donc sobi ke yo mpo kokoleka mpe na te, fobi ke yo oza numéro 1. Mpasi te, ndeti nge esalinga ni chaud ni froid, ni chaud ni froid. Bo Ferre Gola, Ferre Gola kuta calculera ye te. Ferre Gola na tani ta calculera ye te, atiaka eka te. Ye nde moto atia Ferre Gola. Akamoni motu, omoni moto oloba bato baoleka chaque jour na baémission mpona koma Ferre Gola, bango nde batiaka Ferre Gola ka. Ozomona Ferre Gola atiaka bango ka te, parce que soki yo oyebi ke Ferre Gola atiaka yo ka, Ferre Gola fo aleka na kombo na yo. Bien DJ Abdul otya Ferre Gola ka. Azoluka succès na kombo Ferre Gola. Omoni atanga koma Ferre Gola, oyebi combien personne batali ye kaka po atangi kombo Ferre Gola? Succès nde nyonso azalaka nango wana, eza eloo te kaka atangi komba Ferre Gola. Ferre Gola yango moni bato batali ye ebele. Soki atanga komba Ferre Gola te, bato mpe balingaka batala na bango mpe ye mpe te. Mais tellement que acité komba motu a likolo, mpo Ferre Gola ama likolo ya bamusicien tout na vie logique. Moi, ça dépend de toi. Na vie logique te, ça dépend de moi te. Même na bato bandeso bayebi, oh, Ferre Gola amutu akomba tu likolo. Ozomona sikoyo atali kaka nofuna ntango akoma Ferre Gola mpo batalanga, c'est tout à fait normal. Oh, totalaki live Gloire Olanga asalaki, alobi bino bato bozobelela, bozotanga Papa Hervé, Papa Hervé, c'est bino vraiment boyebi ndenge Papa Hervé azwaka bacachet na ye ya ba 3500 $, azwaka nao bambonga mabanga ya bien te. Gola esi aye apesa ya bi Gloria, omoni nde naza betalanga, bafutanga boye, bacachet nanga ezala boye. Oh mama, c'est une fille qui parle beaucoup. Oyo alobaka bla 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 bla. Omoni nayebi nakosite kombo te. Mama avanda, c'est constant. Omoni ye yo bagloire eza pasi, bosala makambo mpona gloire ya Nzambe te. Bino bagloire, se concentre no na vie na yo. Ozwa nanu, vanda nanu, ozwa temps na yo, oluka na vie, oluka ndenge obima grâce okota poto yaya, okoma Paris, okoma Bruxelles. Ozwi na temps ya koconcentre vie na yo te, obandi oleka na télévision mpo babiloba aloba. Oyo mama, zwa temps ko, zwa temps na yo yaya, tika bilobela, zwa temps. Omoni yelo otile baba Ferre Gola ya elo te mpo bandi mpo na ngambo. Awumela na nini? Na nini awumelaki? Na nini boloba mambo ondire bovérifie ati na nini? Anani ayelo te eba Ferre ama papa sa nzungu. Ok, bokomona ke Dorcas akatani. En tout cas, Dorcas, komona o bato bayebaki ke Dorcas fimo baboya rancune, ya kaka na information, ya kaka na mayele na ye. Mais lelo komona ke oye okomi kodéfendre président Ferre Gola, oyebi déjà ke ocréé déjà bakote mosusu okota te. Na créé rancune te. Musicien oyo aboyi, omoni nga soki nake pa musicien ma oyo bobeti nga, boboyi nga nasala mosala na nga na oye na média po bino bositaka komba Ferre Gola, boyebi bozalaka problème na Ferre te. Botika biso. Si je défends Ferre Gola, nafingi yo te. Pourquoi okangelanga kanda? Pourquoi oboyanga boye boye boye? Ngai no toza na problème te. Le contraire, faut soutenir nga. Non, mwana ndenge ayeba odéfendre Ferre, nga mpena soutenir yo musicien wana, parce que yo musicien noboyaka na Ferre, osoutenaka na Ferre te, mositaka koma Ferre. Soki oyebi kozala na problème na Ferre te, tout le musicien oyo ayebi kozala na rancune na Ferre te, tika biso toya tosala mosala na biso. Ok, tomoni ke relation na wana Ken Piana nde ezalaka kitoko bongo, ekocontinue kaka kitoko. Bino babata polémique. Pourquoi vous cherchez seulement un problème na Ken Piana? Po toyebi yo petit Ken Piana. Ken Piana, c'est mon frère, c'est mon frère ya makasi. Na bambongo ya bainternet, bato bakabelanga, moto akabelanga mbongo wa Ken Piana aza te. Ken Piana asombelanga telefone nde omonaka Ken Piana ndenge aza na bato ebele ko bakoma babuleke ngai ebima na Ken Piana te. Bato bakoma babule bongo. Ya naleki Ken Piana, c'est mon frère. Nasepela na ye, ye pasepela na nga. Makili etu mpo nga partout naleka, bato basepela na nga kaka. Makili etutana, nalobaka no mingi te, nakipaka no makambo te, c'est tout à fait normal. Donc naza problème ya Ken Piana te. Ozomona problème ya Ken Piana te. Ken Piana aza yaya na nga lelo ti lobi, na opesa ye barespect ndenge esengi. Donc mpona oyo kokoloba nini na sujet oyo eza ke toyebaki Innocent Balume na Rebo, lelo komona ke Innocent Balume abwakisi Rebo, akomi nde na mwasi mosusu. Tomoni mpe kobimisa single na ye wana, abimisaki mbala moko mpe alakisi biso mwasi ya sika. Esaki d'abord nde Te, amwasi sika te. Faut vérifier ce que information, aza ex na ye ya kala. Vanessa. Oui. Te, abimi sika na sens ke baboyanaki de, bazalaki susu te, mais mwasi ya kala, aza ex na ye. Donc bazongana, bazongana te. Mobali nyonso aza yo, mobali no ndenge aza, ndenge otala boye, aza na mwasi moko. So aza mwasi moko, akosaka. Nga te, donc c'est yo. Te, naoloba na yo ate nga. Moi, je m'en fous. Omoni mobali, mobali azalaka toujours na basi mibale, misato. Eya nango logique, eza loi nature oyo esi evandaka. Affaire neti na moto oyo alingi bon, soki azalaki na Rebo, eke atrouve comportement Rebo eza bien te, asali alingi na ye mosusu, aza obligé avanda na Rebo soko na seko. Oyo yaya na Kinshasa lelo, mibali oyo baoluka badécouvrir, adécouvrir l'embouchure du fleuve Congo, aboyi yo, atiki yo, ake place mosusu, badécouvrir l'embouchure. Sikoyo oyebi te akangamaka na nini na fleuve Congo bongo banini mosusu eza kuna. Ah, tika koyaya. Innocent aza mwa moke, aza na carrière na ye, akolinga, akolinga basi nombre tout oyo ye alingi, akolinga basi nombre tout oyo ye asepeli, akolinga basi na ndenge nombre tout. Donc nombre tout Innocent, donc yo nde oza no encourage no Innocent na makambo osala? Pourquoi pas, pourquoi pas? Aza libre, eza vie na ye, ye moko ebeli kosala. Omoni Innocent ya minute bokonte so, omoni même bomoni Innocent alobi nanga tobima, kokonte kaka Innocent obalanga jamais. Omoni na minute oyo Innocent bandi carrière neske Innocent, Innocent bima na bagrand journaliste oyo toyebi na kotanga bakombo na bango, esa bascandale makasi. Nga mona mona bango. Bajournaliste makasi, Innocent abima na bango. Ozomona, botie teke Innocent ndenge aza na kobala te. Sikoyo, pour le moment, Innocent ya mako libala te. Innocent aza makambo yaka tobeta, tobeti mai, tosisi, tokabwani. Donc ya kaka tobeta cope, bokopere ka esili, kolela te so aboyo. Ya logique, boyoki bazangi mibali na poso, bozangi mibali. Tere bo bazangi mibali te, mais ta mosusu ke akontaki nde mingi na Innocent. Alingaki. Tala, omoni, babaka eyali kwa bolingo, tobayani ti ngai na osala mabe, yo mpo osala mabe moko boye. Mbali nanga obenganga, s'il vous plaît, je peux. Ok, comprenez, répondre non. Ok, comprenez que tout ça vraiment en pleine balabala. Dorcas azwi mwa appel, eza très important vraiment. Azwi vraiment, aza vraiment appel moko eza très important. Nde kaka nazoyebisa bino, toza tosala mosala na bino ka mpona oyebisa bino vérité universelle. Ezalaka toujours kaka mpona komemela bino bavérité nyonso ezalaka na terrain. Biso awa tolukaka nde vraiment na source, toyaka na information na source, mpo tokokoloba makambo mambo ete toyebi te, tolekaka awa, toloba ekosimba te. Oui, Dorcas. Bo excuse nga, pardon. Talaka bamibala yango, omoni mibala babengi so oyambi te, compréhension. Donc faut oyamba kaka. Po biso tosalaka mosala na internet. Bamoni na biso kaka bandumba banini. Rebo mpo azangi mibali te, Rebo mpo aza na vie na mito mpe Rebo mobali obala yeba non te. Nzambe kaka nde moto ayebi na mobali ani esika aza, nayebi ke na obala Rebo. Ozomona, donc moto osala vie na ye, baosala carrière na bango, baosala mise nanu, toloba basalisali, batikali na bango. Donc Rebo asala makambo, Innocent ayebi ke Rebo asalaka vie boye, Rebo mpo ayebi ke Innocent asalaka vie boye, ya logique. Ok, merci. Tozokobakoba mpe tozokee mpe malembe na suka émission. Dorcas, tobeta no lisolo na biso bajournaliste. Dorcas, la kovanda kokaka balobaka biso bafille tosalaka mosala oyo bandumba bamal réputé. Lare oyaki na mosala oyo, bande kobanga nyonso bato balobaka te? Te, en tout cas nga na banda déjà koviser mosala oyo de loin. Preuve ani na fréquenter mwa bato ebele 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 avant nakota mosala oyo. Nanda da kolinga yango, ezalaka eloko na ndosepela yango plus na vie na nga. Sikoyo nalinga kutu nasala mosala oyo te. Ngai bando nalinga nazala chroniqueuse ya bainternet te, plutôt ya batélévision, nasala baémission lokola omoni bapaulette Kimutu, bato oyo nga na via baSylvie Bongo. Mais Nzambe na bolingo nde baba kaka, l'homme propose, Dieu dispose. Na bolingo ya Nzambe naye kose retrouver awa. Oyo ngai nasepela yango, yango wana. Mais heure nayaka na mambo eza ebele kani oyo olobi to bandumba tututu, mais ngai nayaka na principe na ngai, na ndenge na ngai. Depuis naye mosala, nalobaka naza peut-être la seule fille oyo musicien alala te, journaliste alala te. Oui, peut-être naza la seule fille. Te, toza biso mibale, mpo nga mpe je suis la seule. Donc toza biso mibale, vraiment rien. Donc biso respect moko ezalaka, en tout cas oleka te. Donc ozomona, nazalaka vraiment na respect ya bato. Donc naya na baprincipe na ngai ya vie na ngai. Yango moni bato barespectaka nga ti lelo, mpo natambolaka na banorme na ngai, baprincipe na nga. So ezalaki, nazalaki na baprincipe te, bato banga barespecte nga te. Mais tellement que je me respecte, natambolaka na baprincipe moko ya danger ya makasi, yango monaka ti lelo bato barespectaka ngai. Donc mosala oyo nasepeli yango, yango nakota nde batraitaka biso. Oui, baza na raison, mais eza mpe oyo toza mpe te à 100, 10 baza yango te, 90 ni bakozala yango. Pourquoi batraitaka biso? Par rapport babiema na biso, tolataka ndeni. Yo olati eloko, mitiki nzoto, libumu libanda, nyonso libanda, mabele obimisi, omivimbisi, ozobimona danger, or oza danger te. Bato baotala, baofinga yo, caleçon na yo pa caméra ekoma bonjour. Sikoyo bato na baofinga biso te, nde faut bafinga biso, eza normal. Baa na droit kofinga biso nde balingi, parce que biso moko nde tozoluka bango bafinga biso. Mais heure yo olataka bien, neti ngai, tout bemiso nasalaka na se respecte, nalataka toujours bien, bato bafingaka nga te. Oyo bano nde nofingaka ndumba, bon, omona nazalaka toujours poli, nazalataka bien, donc ofingaka ndeni. Mais bango sikoyo bongo eya bongo te, balataka mabe. Omona bafille oyo, bafille bakomosala ba sans tabou. Lelo fille mo fille moko ya internet, omona ye mo amikaki photo, apesi, bapublier, aza ne libre. Parce que image nini totekaka libanda? Omona GV, tosala émission nini, opresente question, baza lesi na micro na ye, bana kini bomoni, bana poto, genre nini ya koprésente émission wana? Entre te soki ozoprésente, moni oprésente émission no, bato baotala aseti, oh, c'est bien, hein? Oui, peut-être tosoutenir ye, omoi basoutenir, parce que bango bamonaka ke mwana bana poto, ngai bomoni nga bina danger. Trop blabla ya kitoko te. Ok, trop blabla kaka nde Dorcas alobaka yango, abetaka yango vraiment avec cause ya trop blabla. Dorcas, komona tokoki oyeba d'abord idole na yo ezalaka nani? Moto apesaka vraiment goût ya mosala oyo ozalaki mwana moke, ozokola na ndako? Idole nanga plus na ntango eza peut-être Kimutu, ye nde idole nanga. Donc j'aime cette femme na niveau moko incroyable. Ok, site nini na liboso oyo osala vraiment, place obanda makambo? Na banda na Congo, Congo, Congo Vision 1, na banda na Congo Star TV ya Soleil, ya dame moko aza na poto, komona ekimi nga na ye na Congo News TV, na ye na Congo Vision Plus TV, na ye na Soleil News TV ya Mama Soleil Diata, Congo Vision Plus ya Pisha Kimu, et na ye kosuka na Congo Température, esiko babengama mwana suka parce que na clôture. Na clôture mpo nazalaka nanga ndumba basite te kwa ngai avanda na site moko. Ça fait au moins 2 ans depuis na bandi osala na Congo Température, ba une année, une année nanga naleka na basite wana, natangi mpo donc 4 ans na mosala oyo. Quand même eza déjà ebele. Yango esala et 3 ans, plutôt 3 ans déjà. Nakokende, esalanga mpenza bien komona nazo évoluer très très bien na makambo ya mosala. Ok, tokómi oke malembe malembe mpo toshite. Dorcas, na bafille oyo nyonso bazoya, baoyo mpe mosusu baa na besoin oya, me makasi ezozanga bango, bazobanga, conseil nini okoki kopesa bango leya baoya? Yaka na yo, yaka siko mabe. Bato baoyo ezalaka nini? Bando obotama, ozomona numéro mwa po te komela te ere numéro kasi yango nini esala biso kipekesi yango. Moni, omoni ngai ere nayaka mosala, Nzambe alolo amonanga. Oyebi Pishaki mwa témoin, Richi, Richi Watu mwa témoin naya mosala oyo boye na ye. Richi abi donc naotya numéro, abi te. Richi kotya numéro na nga te, nayebi te niveau vision nyonso eutanga wapi. Na travaille na Congo Star pendant 6 mois, numéro na nga ezalaka fiche te. Naye na Congo Vision ndenge moko. Pisha ezalaka Dorcas, bato baodéranger nga mpo nango. Abi te, Pisha nalingi te atiaka numéro na nga te, naboyaka. Oui, parce que omoni yanga nayaka mosala oyo, nayebaka nde batraitaka déjà bato, parce que na fréquente makambo trop. Sikoyo nalingaka naye na baprincipe na nga moko boye, makambo na nga moko boye, mpo esalanga mpe na ndenge na nga. Yango omoni mpe esalanga lelo nga milisi amekaka nga te, alingaka nga na ndeni, mpo ebike so ameki nga na opete mabe, na opete mpenza na musée. Hervé ayebi ke na opete mpenza makasi. Allo, bo excuse, ayebi ke na opete makasi. Donc ozomona eza nayaka na baprincipe na nga. Baoyo mpe baza na bandako, balingi barejoindre biso na mosala oyo, yaya, yaka na koyamba yo. Nakoyebi biso mpenza, soyez la bienvenue na mosala oyo, na koyamba yo. Yaka, okozala bien, mais zala kaka na baprincipe. Kolinga te babima nao mpona mosala oyo, kolinga te oteka nzoto na mpona bambongo ya mike, mpona motu moko apota atindeli yo 50 $, 100 $, olingi ose vendre yo moko na babiloko moko ya mike. Kolinga yango te. Mais soki oye na baprincipe, nayobi te, naye mosala omoni siko mabe ekomi na mosala oyo. Olie toya mosala, toye siko koteka nzoto. Talisa chance nazwaka mobala. Komi bassin ekomi eloko pamba, nabwaka bassin, omona cameraman ezwanga nini, nabwaka bazwanga mpe nini, nabwaka bassin, vie logique. Tomesana nango, yeba kota omena ndenge obwaka bassin, oyo caméra bazwi yo ndenge obwaka bassin, omimona ke yo oza danger, or ke oza danger te. Soki ozolata bien, ozose respecter, bato baolingo wana. Eza mpe conseil na opesa yo: lataka bien, zalaka poli. Rosi ofuti, ofuti, d'accord chérie, natinda vidéo. Je m'excuse, bo comprendre, c'est internet. RK, internet ekendaka kaka bongo. Bo comprendre, toza place oyo bajournaliste vraiment baza ebele, c'est normal. Donc c'est un peu ça. Nanga na baprincipe na nga, nanga na makambo na nga, na s'imposa mpe na ndenge na nga. Yango lelo esalanga Dorcas Bolokoko, esalaka bato barespecte nga, esalaka bato balinga nga mingi. Ok, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Dorcas, mwa mabanga na bato nyonso balingako. Ma vie kosakendani. Ma, hey, ma copine privée personnelle, ma vie Kofi. Ai, mwasi njape alinga mambo. Na ayebisanga abi mama Mike Alambai, nabengi nga abi pardon, nga Mike asolisaka nga lisusu te. Nalingi na so baproblème ya mama Mike Alambai te, parce que nasalaka émission moko boye, fille moko boye alekaka, alobi kaza sœur Mike asolisaka nga lisusu te. Yango naboyaki. Donc ma vie Kosi, mon ami, mon ami makasi, mwasi ya bassin, donc plus que ye aza ma trois béton. Biso totambola nzela, bato nde bata. Non, ma vie, tu me manques tellement. Donc iposa moko naobenga après émission. Donc bato bacontinue toujours kolanda nga, kos'abonner na basite na biso tosalaka. Merci na Champion Wadol, merci Champion Wadol, nabokaki trop parce que partenaire privé personnel Champion Wadol. Merci à Walance Makengele, merci à Fanny Boto, Charlie Kunga, mère top, moto nalinga mingi, yani Dembo Dembolas. Merci na bato tout et puis merci mingi mingi na papa Affaire Egola. Merci na NL, NL Nolda TV, la fille brillante, moi c'est kitoko, moi c'est mwindu que j'aime beaucoup. Une fille na batache noire wana ya munene ezalaka vraiment ebele te. Merci na ye, merci na batutu oyo bazalaki branché, et puis merci na yo Joyce, à notre caméraman aussi. Merci beaucoup. Ok, je dis merci, merci beaucoup à toi Dorcas, merci na bino nyonso bolingaka Vérité Universelle, merci beaucoup à Osemido Mobala Bafosé, je dis merci à mon boss Maître John Motema, maman Micheline, merci à mon superviseur Papi Yokongo Manounou, joyeux anniversaire à toi Manuela Balobi, eh bébé na biso akoli 5 ans, hey, joyeux anniversaire à toi, joyeux anniversaire encore à toi Elton Moukounay, merci na bino nyonso bolingaka Joyce Tumba, merci na bino nyonso bolingaka Vérité Universelle, nga na bino tokutana bisika, bisous, bye.